Shalom, shalom mes frères et sœurs. Na méditation na biso na tongo na lopoto leka na partage. Toko méditer vraiment mingi na Genèse. Pona koloba ba makamususu ndenge toyoki ba question, ba makamususu toyoki na ba YouTube pe ba ninga na biso pe lo o ba partage ka o pe ba te aka ba frère, ba pasteur, ba évangéliste ndenge lelo toza koyoka kaka makamu na ba indo. Na salaki na partage elekaki ke bayindo na mindele tozali kaka moto moko yango lelo tozomeka ngai na bino tomeka koyeba komeka kozwa livre ya Genèse to banda na commencement ndenge nzambe asalaki bato na ye tokopesa na baide paske ezali partage mpe toza bana na nzambe vraiment oyo koyoka message oyo kimia ezala kati na ye yango nalobaka shalom shalom ezali mbote na biso ya bana na nzambe ba chrétien biso nyonso nzambe akela biso na Genèse soki totangi livre Genèse mobimba po ezali méditation tokoti na partage soki penda ma sœur mon frère o méditaka otangi na livre Genèse okomona nzambe po balobi makomi ekomami na Bible tolongola te tobakisa te amen nzambe alobi boy nzambe tango akeli biloko nyonso akeli Adam. Tango akeli Adam alobi, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Et bongisami te na mobali azala ye moko. Po ete nzambe akreaki banyama mibale, mâle na femelle, mwasi na mobali. Na ba fourmi bazalaka mwasi na mobali bandeko nanga na bandeke. Mais tango nzambe akeli moto akelaki kaka Adam. Mais soki totali na Bible, nzambe alobi faisons l'homme à notre image, à notre ressemblance. On a dit que Dieu a créé l'homme et la femme. Maintenant, l'homme et la femme, on a tout le monde qui kaka mutu moko ezalaki Adam. Donc, il n'a kati Adam, bon, moi si azalaki. Ceux qui vont méditer mingi Bible, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Faisons l'homme à notre image, à notre ressemblance. Mais Bible, Dieu a créé l'homme et la femme. Mais, biso to mona ki kaka Adam. Yango ano monaki nzambe alalisaki Adam pongi na mopanzi ya Adam abimisaki Eve parce que mwasi auta na kati ya mobali. Donc mwasi quelque sorte soki to banalingala papa pe mama na biso ezalaka mobali yango moni mobali azwaka charge ya mwasi na ye mobali azwaka charge ya mwasi na ye te bandeko nanga ba frère nanga bolimbisanga azali mobali te po mobali nde azali mama oyo a créer batu tangu nzambe a créer mutu a créaki kaka mobali yango moni alalisaki mwasi a créamaki lisu na poussière te nzambe azoki poussière asali mobali na image na ressemblance na babi Dieu a créé l'homme et la femme mais moi si azalaki na kati ya mobali na seboza kolandanga pe bozo ba Bible na bino po ezali méditation to keneka na Genèse nzambe alalisi mobali pongi makasi pona nini na banyama alalisaki banyama pongi te nzambe tango akeli neti to sa exemple lion pona nini alalisaki te lion pongi po a créer lion pona a créé ki bango séparément yango moni banyama babala na kate ayebi mwasi na ye te nyama ko bota na mwasi nyonso kaka nyama lion nyonso akomona komone kaka lion mais biso nzambe a créé ki biso atie biso na kati ya mobali yango no moni mobali alalaki pongi bazwi kote na ye oyo eza mopanzi na ye baye kosala mwasi oyo babengi Eve yango wana Adam na révélation ya Saint-Esprit alobe po tango bakreaki mutu Saint-Esprit azalaki wana po molimo yango mutu akreami na molimo mosanto mutu azali na sagesse na intelligence koleka nyama yango pona mutu azali na esprit ya nzambe yango wana par la révélation du Saint-Esprit mobali alobi cette fois-ci c'est la chair de ma chair l'os de mes os on l'appellera femme alobi oyo sikoyo bakeli bakela na bao banyama bakela na bao batu nyonso mais oyo ezali penda nzoto ya nzoto na ngai mosuni ya mosuni na ngai makila ya makila na ngai yango wana ndeko na nga mobali tango oza konyokola mwasi na yo ozali konyokola mosuni na yo moko ozali konyokola makila na yo moko yango moni mibali oyo banyokolaka basi baprogresaka te bakendaka liboso te yo papa yo ozwi mbongo okoti na bar omeli bamasanga ozwi basi mosusu pona obosala ba ekobo obosani mwasi oyo balaki na mariage oyo azali mosuni ya mosuni na yo makila ya makila na yo
yo obosani ye ozoyeba te ke ozo kominyokola nzoto na yo moko ntango mbongo ekosila basi wana bakimi yo omonaka papa azongaka toujours na ndako na ye ake kobondela première femme na ye donc azongi na corps na ye azongi na mosuni na ye yango wana Adam alobaki akosaki te alobi oyo penza basali na bango batume 7 fois-ci nzambe penza asali mosuni ya mosuni na nga donc photocopie na nga donc lipasa na ngai elilingi na ngai yango wana bandeko na nga frère bref nafungaki mwa parenthèse mona ya kolakisa bino ke basi bazali bato bauti na banzoto na bino bo traité mutu yango nzambe alobi linga moninga lokolo kolinga nzoto na yo moko mutu ya milingi nzoto na ye te akoki mpe kolinga mutu te yango wana mobali oyo alingaka mwasi na ye te seki alingaka mpe nzoto na ye te yango wana bible ezorekomande bapasteur baevangéliste oyo badiacre fo bazala bato oyo bazali mobali ya mwasi moko pe bana na bango bazali bana ya botosi nzambe aza kobeta sete place wana mpona nini bible eza ko balinga moninga loko oza kolinga nzoto no moko pasteur oyo azali na bondumba oyo azali na basi ebele azali kopêcher contre son propre corps ata na Corinthiens balobi Corinthiens 7 balobi ke mutu oyo azali kopêcher na impudicité to na ekobo azali kopêcher contre son propre corps. Donc tango yo ozali kokende kosala mwasi mabe tango mwasi azali komilela ozali kopeshe na nzoto na yo moko mwasi otosa mobali parce que mobali auta na nzoto ya mwasi te mais mwasi moto auta na nzoto ya mobali ndenge mwasi obotaka mwana olingaka mwana pesa yo respect pona mwana amelaki mabele no auta na nzoto na yo mais mwasi yo outi na nzoto ya mobali mobali nde babimisi mwasi na nzoto ya mobali yango wana mwasi na mobali fo balingana yango bible eza koloba mathématique mosusu bible eza koloba 1 plus 1 égale à 1 égale à 2 te 1 plus 1 égale à 1 donc po musuni wana kaka po nzambe akreaki su mabele te asala Eve musuni kaka ya Adam wana nde asalaki Eve musuni kaka mukuwa kaka ya Adam nde alatisaki mukuwa ya Eve nyonso suki ya Adam makambo nyonso yango wana ezali Eve yango bazoba mobali azali image de Dieu mwasi azali image de l'homme ndenge mobali ifo azala soumis na nzambe ndenge mwasi akozala soumise na mobali soumission ezali nini Ozomona Bible ezako bato kenesiko quand Dieu tant aimé le monde, il a donné son fils unique. Mobali soko lingi mwasi azala soumis na yo, il faut ozala na respect na mwasi pe na beaucoup d'amour comme Nzambe alingaki moto. Soumission eyaka pona nibiso to gumba melaka Nzambe pona bolingo na ye. Nzambe tellement alinga biso. Yango omoni amona kama bena biso te. Balobi Nzambe pona mabena biso aserandaka abomaka miso. Alingi kotala mabena biso te. Yango wana tindaki mwana na ye. Yango wana bazolo bana Bible ete mobali folinga mwasi na yo comme Jésus a aimé l'église, il a donné son propre corps. Mobali oya lingaka mo pourquoi Yesu Masi apesaki son propre corps parce que moto azali corps ya Nzambe. Moto awuti na Nzambe créé balobi tosala moto ne lilingi na biso na ressemblance na biso azala penza lipasa na biso awuta penza na biso yango wana nde Nzambe akeyaki moto yango wana mwasi azali ressemblance ya mobali mobali penza mwasi penza uta na kati ya mikuwa misuni makila ya mobali yango wana mobali faut pesa mwasi beaucoup d'amour amour oyo ke papa soki bana na oba liete papa soki mwasi no aliete il faut okende penda ko luka motoki etanga yango mona kitango Ada apeshaki Nzambe amodisaki mwasi muto yaki na lisumwa apesi mobali mais yo mona ki lisumwa mobali mwasi ezaki ko luka te alobi Adam comme tu as péché comme tu as désobéi au yoki être faible o ezali mwasi lokola yo oyoki ye oboyi koyoka nga yo muto kelami outi na mosuni nanga makila nanga mwasi outi na mosuni na yo oko mabele elakelami mabe pona yo Adam mabele elakelami mabe oko luka na pasi pe
yoka siko oyo bamodire mwasi badésir ya mwasi alinga lipapa alinga meshe alinga nini alinga eloko nini mikate o nini ekouta epai na yo mobali. Pona nini mobali azali maître ya mwasi. Pona nini mobali faut donner beaucoup d'amour na mwasi. Et mwasi balobi na ye kaka j'augmenterai. Ba augmentaka ndeko nanga biso stoyebi mwa lopoto moke. Ba augmentaka nini? Eloko ezalaki deja. Donc nakobakisa pasi na o lisusu ya kobota. Okobota na pasi pe na douleur. Kaka ya mwasi azwaki yango wana. Okobota na pasi pe na douleur pe ba désir to bisengo to ba posa na yo ko ute pa ya mobali. Okobota na souffrance, mais nzambe atali mwasi tellement za être faible, tellement mwasi za innocente, alobi na ye na descendance na yo mwasi na kopesa mwana moko akoya ko sauver humanité. Yango wana place mobali akokaki susu kobota mwasi mususu te. Alobi na descendance ya mwasi nde na kosala sikoyo mwana oyo akoya oyo tobengi Yoshua Mashia Yesu Masia akoya na nzela na yo mwasi pona ko rendre un peu mwasi forte. Yango Bible ezoloba mwasi akobenga akozwa kaka valeur soki abali pe aboti mwana bakomi kobenga he mère. Yango nde mwasi akozwa valeur bato ba meditaka bayebi verset wana. Pona nzela na mwasi nde aboti Yesu Masia place batombolaki mwasi. Mwasi azali eloko moko ya fragile oyo ifo azwa beaucoup d'amour. Tozongi na makambo na biso tolobaki dès le début wana ezaleka kofungola parenthèse. Nzambe tango asali Adam na Eve asalaki moto mususu te. Asalaki pembe moindo te. Asalaki moto mususu te. Balobi Adam na Eve tango Nzambe asalaki bango babimaki babotaki Caïn na Abel. Caïn abomaki Abel. Caïn pe akendaki kofonde famille na ye. Ndenge batikaki Adam na Eve babotaki pe bana mususu yango bana ngo bapanzanaki bakendaki kovanda bango nyonso na mboka mo babengi Mésopotamie na continent moko Mésopotamie bango nyonso bavandaki wana na Mésopotamie. Tango bavandaki wa babi peuple nyonso ekomaki mutu moko balingaki batonga tour ya Babel tu banga batonga ndaku moko boye ekoma ti likolo ya mapata balobi peuple azalaki peuple moko to bandai koloba munoko moko bozonga na Bible bandeko nanga to bandai koloba munoko moko ezalaki mundele te nani te to bandai koloba munoko moko. Alors Nzambe akitaki amoni ke soki tozoloba munoko moko tokokoma na folie mususu apesaki mutu na mutu munoko na ye yango batu bakabwanaki bamususu bake na Congo bamususu bake na Paris bamususu bake na Belgique bamususu bake na France bamususu bake na Londres bamususu bake na Cameroun bamususu bake na Côte d'Ivoire minoko ye kopanzana soki ozolo balingala na zwi muninga lingala toke yo soki ozolo ba français ozwi muninga no français bokei boke kotonga bamboka bato batanga ka Bible batanga to uta place moko. Lelo bato bazolo bakenzambe ba mwindo azalite nzambe akreaki kaka peuple moko yango wana nde yango mona karakasi na biso bayindo omona kateneti to changai na za congolaise baluba mususu bazali pembe na zolo mulai me babotama na mundele te babotama na noir te pembe zolo mulai suki pe elingama misu pe ya bleu to ya vert bazali bandeko na siko tolo babauti wapi tomona ka Ethiopien ba misusu baza ba noir ba misusu suke lingama bandeko nanga ngapo nanga ide nanga na pesi na partage lelo ezali tango to panzana ki na tour de Babel ba climat auto yaki kokuta ba misusu bakuta ki 4 saisons été hiver printemps et ça ki ke baza na suki milai po et protéger ba misusu ba couleur bandeki ko changer. Toza pe na ba mongo lisusu baza susu na batu ya pembe makasi batu wana tobotaka ya pembe na Afrique bautaka wapi toza pe su na ba peul okomona ba peul bazaka pembe ba mususu suki elingama me baza inyo ya mutu mwindu na mutu mwindu bandeko nanga mindele ata leyo basali biso mabe tolinga bango to prêcher bango évangile ya solo o ezali Nzambe na biso bakoko na biso basambelaki le véritable Dieu. Po Bible solo ba après H ya Noé batu bayebaki Nzambe na kobota ma Noé batu bayebaki Nzambe avant kutu Noé ba parents ya Noé basalelaki Nzambe donc
bakoko na biso basambelaki Yesu Masia, basambelaki le véritable Dieu, oyo azali nzambe oyo akelaki peuple nyonso, oyo akelaki Adam na Eve likolo pe na se. Balobi tolinga binemi na biso, to prier pona bango, to prêcher bango parole de Dieu, baya na véritable. Soki na Afrique tozali na nzambe ya solo, to prêcher bango. Nzambe na biso azosenga makila ya mutu. Na jeunesse nzamba le bito tangisa makila te, kasi to prêcher parole de Dieu, to la kisa bango ke biso na Afrique toza na nzambe, nzambe oya yebi azali motema malamu oya koki ko nyokola moninga te ndenge bango bazali ko nyokola biso. Shalom shalom bande konanga toko te ya lisusu na tango ekoya toko fungula toko kota na bozindo